Koma désert ye sikoyo na âge na ye, so akomi na 50 ans, omoni ke banda alia vie Dudu Ngafura, makambo esila. Eza bakili mosusu baliaka te. Nani wana? Bamisi ebele ya Kongo baza so balie mutu mokuse oyo otanga komona, soki alie mutu mama, carrière ekili. Eza na bato mosusu baliaka te. Garçon naka nde aza mokuse ndenge mpe vine. Wana 4 x 4. Suzuki. Suzuki. 4 x 4 na nini? Sikoyo ye akenda na vie na biso, akenda na Jean Robert, eh? Akenda na Jean Robert. Sikoyo ye na carrière na ye lokola artiste, amema de bamusicien wapi? Ye artiste, Fally mpe artiste. Poto oyemba ndi makambo koyemba ba Alain Mpela, mobali na nga wana Fally na ye te. On dirait aza na talala ata mosu. Fally oke classe wana, Fally oke no classe. Toyeba ndi carrière na ngombe eningisa mokili, mokili eningisaka ngomba te. Wana Fally azotanga mamonika elingi kutu oyoki na mambo ya miziki te. Sikoyo banda carrière, banda série wana ti lelo akomi na 50 ans, amema déjà bamusicien na mboka nini? Abeta chez Jongo, abeta na mikili mpe, eh. Abetaka na Jongo Arena, mpo ye arena na ye yango wana. Siko bongo obenga ye arena ne Jongo na ndeni ye abetaka. Mais kasi arena na ye yango wana. Tala vie ya moto esika esuki. Donc ye Jonga Arena, Suzuki abetaka na Jonga Arena mpo na ye Jonga. So abeta Jonga, apesi ye vie na nga Jonga, que je respecte beaucoup, moninga Eric Ndomba s'appelle Masqué. So apesi Suzuki 50 €, Suzuki abeti wana mpo na Suzuki vie cachet Suzuki 50 €. Ah, te, ah, cachet ya Suzuki, mpo Suzuki akobeta eloko nga apesi Suzuki 50 €, aye awa, ayembi, akati makino, abeti, nalamele pendant adeso asimbi mpe ezalaki. Aza artiste ya monene quand même. Ya artiste, biloko mo confondre artiste monene. Suzuki aza artiste monene, monene par rapport à nini? Monene bango na quartier na te, batika. Te, oza monene te mpo oleka na quartier na te. O monene eza par rapport à baprouesse osala nde babengo grand artiste. Parce que ye no asala eloko te. Ah, Suzuki de asala nini? Apa vocal ne moko ayemba ale mpe na mobali na ye asala esuni. Akenda jibe kutu, akenda ngulu mpo jibe moto amema ye. Aina ngulu. Jibe moto amema ye ngulu. Akima voyage, jibe amema ye. Bon, ngulu. Bongo azali nani? Suzuki ayi ngulu. Azalaki moto asala abeta na BCBG te, azalaki ngulu. Jibe amemi ye lokola ngulu. Bainvitaki. Ayoka ye mawa, amemi ye na lokolo na pasi oyo mpo oyo okufa na mboko, amemi ye kuna. Suzuki, bolingo ezosimba te, vie ezosimba te, mutuka te. Akoma na poto taka yo oza artiste ko oyekolaki kotia bacarreaux, akoma carrologue na poto, atia bacarreaux na bandako. Ta biso mpe carreau a ekomi na suka, ebebi. Afo na invité ayo otia carreau. Suzuki. Musique. Sala monene oyo abeti na vie na ye eza Jonga Muzika oyo abeti concert ye moko na arena ya Jonga, sale ya rêve ya Suzuki oyo epate bato oyo mpo na ye selo oyo ozobenge oyo epate mokili oyo akolakisa bana na ye kenge tata na bino baprouesse na ngai na musique nabeta na Jonga. Mais sikoyo ere olobi bongo, Suzuki te sentir ose déchaîné, c'est que ebeta ye bino, ah. Non, naza koexpliquer parce que bino bozoconfondre mambo. Obenge grand chanteur, motu nyonso aza grand te, motu nyonso aza grand chanteur te. Moto ayemba na zolo aza grand chanteur? Alepela bobalelanga bonikoki grand chanteur, tomosakanaki grand chanteur yango oni. Grand chanteur eza moto oyo ayebi ko ayemba makasi, osala baprouesse, baexploit na musique. Suzuki asala exploit nini na musique? Temps fort ya vie ya Suzuki na musique eza nini? Temps fort ya Suzuki, neti yo ndenge oyebeli Suzuki, ntange nazinga temps fort moko ya Suzuki oyo epate te. Otuna question te, ozali na réponse te mpo oyebi ke Suzuki ya eloko te. Oyo na Ngola balobaka zeni ngei na mama musique ya Congo, akofongola kutu manga te, afongola manga mpo internet ekoma na Congo mpe toyebi koutiliser yango. Toyeba Suzuki ya baoloba normal. Suzuki ya motu mpe akanga monoko liboso Fally, fo Suzuki afukama, alala mpe sita Fally mbota kolala. Makambo bango bakoka kosala te, eza makambo Aigle asali. Baye na quartier te, basali baventure, basali baventure. Musicien moko quartier la te, zwa bande ezala quartier la te. Ngai ye wana moko Aigle akoti mposa fierté ti lelo mpe biso Fally boza mpe na courage mpo bolobake Fally mpe aleka ye normal. Kotanga Fally te, abeta podium mona Fally te, te ezwi mobali nanga Fally azalaka te. Ntango soki banzembo nde bangombe eningisa mokili, mokili eningisa ngomba te, Fally azalaka te. Koma alotaka Fally boye, bato oyo bacollègue oyo ayemba na bango podium moko, abosana bango. Aye te, bacollègue na ye bambelekete jazz bayemba na.